Lelo naeko tanga kombo ya Fifi Siwa. Naeko tanga kombo ya Vivette Mayamba. Bangumi bane mimi bangu wako. Naeko tanga kombo na bangu. Naeko solo la bangu. Bandeko somo. Bandeko nabiso baso mimi balele mimi bangu wako. Fifi Siwa. Ozo zela nini. Po bandeko finga. Bato bazo finga irite watanabi. Ozo zela nini. Ozo zela nini. Monda lele yo komiko finga. Oya poto, ozo ko zela nini Fifi Siwa. Gentil, mwana malamu, otye mwaki seriezi. Te za bongo te. Pupola bato bazo finga, eriche watanabi. Eza bongo, ezo tambo la bongo mikoloyo. Ko sala mase kite. Makambo zo tambo la dengo la poba linga yo fo pupola. Kote mwobo, kamobo ye, kamoboye, ye e finga rabina. Ozo zelani. Vivette Mayamba. Ozo ko zelanini Vivette Mayamba bandako pupola. Koto ya fere gola. Ezana 2024 na Bercy. Accor Arena ya Bercy. Ba fere gola bako zala wana. Ba gola, ba gola ziba okuta na wana. Ozo ko zelanini. Pupola bato bazo finga fere gola. Ozako zani le padre ozako zela nini Vivette Mayamba. Solo la bango mabe, pupola finga, chola bango, eza bongo, ezo tambo la bongo, na kilelo. Mande kona so baso, bazo ko lala pongi, boza ko lala, ko lala te la muka Fifi Siwa. Vivette Malamba, Vivette Mayamba, pardon, Lamuka. Kola la tezo, tambo la bongo. Nasuki wana. Ciao, ciao.